Fali azo bunda a plein air, aza ko soani sabatu pamba pamba na bafana komi ko beta bango. Jenny oyo BCG soki be soki besanga mwana mwana abina binaka pamba pamba. Yepe telema ke pression ya danseuse wana ya fere golo bazolo bela partout. Azo ndima azo ko kamakambu wana te. Akomi pe bilobela akomi ko ya koloba bilobela na réseaux sociaux. To moni pe mwana moko boye. Mwana mwasi boye na Congo azo finga ba bagoloa ki balata ka bien te ba badida mais ozo finga Adidas elamba ya Adidas papa mama ozo finga elamba Adidas ozo finga pe bango ba bato ba échafaudage mbongo échafaudage mutuza ko lesa Congo ba wali ozo linga ko sepelisa bango bango tu baza bato ya échafaudage ba wali ozo buleke bango nde bango baza bato ya échafaudage mama mbongo nini oyo ozwaka oye leki batu ya poto. Yo muto, dok na mo okumba ka mutu kate, ozala kape na muto te, ozo mataka ba transport ya lokasi ya olue, ozo futaka ba transport po okende ko sala emisyon. Plas ozo lala tamu supe ya biente, plas ozo kola kananu mai, douche na yo, tamu siya malonga te, toalete na yo nanu, plas ya malonga te, me ozo finga, batu oyo muto alati elamba, Adidas ya pamba ba pli de 200 euro. 200 na nzoto na bangozo mwana simple wana. Me ba 200 euro elali na nzoto wana. Boza kufinga bango, jalousie. Fali obone boza kukumisa. Alata ka elamba ya malongate. Nzoto na ye kutu esimba ka nelambate. Azaka lokola mwana mwasi. Nzoto elemba. Yende mutu boza kuzwa penata ya ukende kufinga kominote mobimba ya Europe. Juste pona kufere plaisir na mutu en individu kine même pas intelligent. En individu kine même pas digne ya kolobela. Uzi penza tana ya kufinga diaspora mobimba. Yeske yobi ke diaspora bele baza kufivre na ba. 1500 euro wana oza kufloba. Na ba Goloa, ba wario, bango tu ba zwaka ba 1500 euro wana. Sika yo papa, eske ozana sirke, papa na yo zwaka 1500 euro, na Congo wana. Mama no asimba ka 1500 euro, ozo finga ba papa ya batu. Yone shebino ozwaka kombien? Kesyo aliboso, shebino ozwaka kombien? Yona nu yomoko ozwaka kombien? Ozo vivre na mbonga bidefa ya bib kaba kaba. Ota detruit, nzoto na ozako baby sa nzoto pona ko zwa bakabelo. Nzoto na oba mibali baza ko sakana nango, pona kaka oleka na emisyon. Mende yosika ozako leka kufinga ba mama oyu, basala ka mwaye tu, pona ko proteje ba famiye. Oye zana poto, pe ba famiye zana Afrique. Bango baza ko jere ba famiye wana. Baza ko se pumone, jour et nuit. Po Congo na biso ezala toujou Congo batu baliaka. Miyoza kufinga musala na bango échafaudage pona ko faire plaisir kaka ya Fali. Eri ba ko baza ko bisa bino ke bino nde boza ko tika Fali asila. Batu baza ko valeur ya Fali, batu baza ko se décourager ko to se pela na Fali a partir ya ba insulte na bino. Bino bozo ko prendre te. Angaye ofingi mutu. Sako sako yo ka même soni sako banga ofingi batu ba échafaudage. Mama mbongo wana eza mbongo batu baza ko zwa. Elle baza ko dépasser ngo kene kota la musique lokola Fali fere. Baza ko se pomone ko somba badidans po ba bima bien po ba kene ko supporter artiste ya mboka. Bino boza ko zwango bokomi ko finga bato juste pona ko faire plaisir na Fali. Ba pays oyo ebeta ka musique ya rumba. Toza na Kiba, Colombie na Congo. Congo c'est le seul pays na Afrique. Mutu aza ko représenter rumba na Afrique. Eza fe rigola. Bozo loba, pourquoi azo solo late, azo loba te? Ako solo la na nani? Ako lobisa nani? Mutu loko la Fali, azako sala ba emisyon matin, midi, soir. Azako loba. Eske fe reza na nivou ya okende ko reponde, soate ko loba, na place o fe Fali pe azako solo la. Fe rigola, aza representa ya rumba. Fali n'est pas représentant à Rumba. Donc, baza ba camarade de mon côté. Faire gola. Et aza ko solola. Aza ko vise ba lo kwa kanza. Parce que so, eza ba vie oyo, ba sala makambo. Et faire aza ko solola. Aza ko vise ba kofio lo mide. Ba légende. Et boza ko lo ba faire angwa lo ba kate a komi na silence. Mais oui. Aza na mutu akolo bisate, akolo, eske mutu lokola fere ki ko kende ko chanje maloba na réseaux sociaux, ba place yo ba Fali baza ko solola. To banana no koloba na to solola ba vérité. Fere se ya mukolo, l'homme ki a
compliquer les temps et les circonstances. Fallait azan niveau ya férité pour babanda faire fallait les lois qu'elle na émission faire pas qu'elle na émission bas solo ba faire koloba nini oyo de oyo koloba nano nini ba makambo fallait azan koloba ezan makambo oyo ba bina filé bazan koloba niveau ya fallait ya faire ezan kunate faire soki ya solo li bokoyoka baloko kanza bazako baloko kanza bazako bimela bakufelo mini bazako mbawera bazako bimela sika bande ko langai. Le loto moni fali akomi kobunda na banzela. Fali akomi kobundisa bafani. Totali pe mwasi oyo Jenny soki bebe sengi soki be, Jenny oyo azeko abine la bina la kaye mwasi moko azanga ka position asila anikape vi na ye. Vi amoureuse mwana mwasi wana ela nike sa vi amoureuse pona kobina bina na podium ya fali. Azana makambu na ye pe. Fali akomi kobunda. Tomoni mwasi na epe azo kende studio. Kopine ya Fali o nani ake chapa. Azo kende pe studio. Azo yemba. Tala mabele. Azo yemba. Azo kende pe studio. Makambu zae bele. Bande unangabo chia bajembo komante. Nazo kota na makambu oyo aveke empe de muzindo. Mena kozala mulaite na video oyo. Juste paske. Ezamo eloko mkenda ngagi na puente na makambu oyo itali. Rimer ya sirfere gola. Fere a rempli. Le stade des martyrs. Soki to lobby totali pe bien. Ferre a déjà fait deux stades des martyrs. Deux stades des martyrs. Sans que vous le sachiez. Mais le lot n'a pas la bino. Ferre a tondi sa ki déjà plus de 150 000 personnes. Ou ba kotaki. Et puis deuxième stade des martyrs a ferre. Eza streaming. Ou ba tuba kotaki. Donc ba tuba kotaki na streaming a ferre gola. Bazala ki ebele. Donc on a zappé likambo moussous. Mais l'autre chose que l'on a dans la vidéo, c'est la vidéo où il est sous. Fallait à commis agité. Fallait à commis agité. Bondima quitte que faire à coton dit ça. Babilo Kouana ko bête à deux concerts. Bondima quitte. Bondima quitte. Ponanga, faire à bête déjà eu arena. Émission n'a pas eu ça. Boba landa ki balandi déjà. Il faut na martelé pour na likambwana. Fere a beti you arena avec deux concerts Adidas na mukolomo na deux jours. A beti trois arena na deux jours. Fere a beti trois arena na deux jours. Arena moko na mi baleza ba Adidas. Streaming oyo fere oti ko beti ko sala. Streaming za 45,000. 45,000 wana ngi koloba eza nombre déjà. Ya you arena donc faire azana posa ko bete su you arena te streaming wana deja ba ko tondi sa you arena mais lelo na ngina lobela makambu ya Jenny oyo danseuse a niqué carrière na eka kaboyi azalaki na mobali na ndako juste pona ko yoka kombo ya Fali alandi Fali lelo akomi bilobela na réseaux sociaux juste parce que moi si oyo akamwana moi si azako abina ki na concert ya Fere eh mwana moi si wana azako bina avec maîtrise a maîtriser podium côté nyoso azako bina neti ba banani oyo moi si azako ba bête sauvage wana azo bina lokola ba linda mundele ba soki nani ya mamoto moi si mobati basi ya maison mère. Faso bazak mwana mwasi wana a kontrole podium. Hey! Jenny ayoki kanda. Jenny soki BSG o mwasi wa Kongolezi wana bina ka. Pamba. Ibi kutuko bina penza te. Ayoki kanda. Akomiko koma bikomela na rezo sosyo. Keno mwana mwasi wana azako lukisa vi. Azako lukapoa. Me wii. Na soki mtu azako sala vi. Po yo Jenny. Na ndengo zaeko bina. Pour les lots oyeban ozwa vie ozala célébrité parce que tu t'es bâti par-ci par-là la même chose pour moi na moi si oyo akena Adidas na ye arena elle était consciente que azako kende na basale ya munene azalaki consciente que batu bakotala ye azalaki consciente que azala devant public mais a pesi le meilleur d'elle-même a pesi meilleur na ye les lots batu comme kolobela ye partout. Jenny yo obebi sa carrière na yo. Onika neti ba nani nati lokole même adi ila nike carrière na ye. Mais yo onike nde famille na yo. Ozalaki na mobali na ndaku.
Mwana mwasi azalaki na mwasi mobali na ndako, me anike carrière na ye, kaka pona kokende kobina bina. Lelo sika komi na ba 30, akomi mukolo. Siko zo koma mukolo. Oko koma pena système ba féministe wana eh. Kala mingi te jenia okoma na système ba féministe, akomi koboya mibali. Akomi kofinga finga mibali pamba pamba. Po mibali bakubanda kokima ye, 30 deja tala kaka. Mwasi ya 30 za kobina bina, zo bina bina, otiki mobali na ndako. Oboy mobali pona kosala kabaso kokende kobina emenelo pe lokote okomi enemi ya bato ebeleka ka pona kobibina bina kaka wana ko denigre bato misusu tala sika mwana o muntu andimaki te ke na jet set ya feri to bazana bazana danseze moko oyo akoki ko tire pena attachio ya bato metala lelo mwasi akeli bosasa kobina makambu na ndenge na ye. Batu nyoso baza kolobela ye. Batu tu bazo lobela mwana mwasi wana. Pourquoi? Simplicité na ye, courage na ye, focus na ye. Sika soki oza na jalousie, ke onika deja foyer na yo, onike pe danse na yo, tomona kayo lisusu te, obina kape lisusu te. Ata soki obini ozala kana danse moko, ozo komi ko force nzoto. Me mwana mwasi wazo force te, aza naturel, mama, aza naturel. Toza pe nalika mususu, tomoni mama kopine ya Fali, soki konkibine tokolo bapo babota deja, konkibine ya Fali, azo yemba, batu bazolo bake azo kende studio, batu bazolo bake telema ke batu bazako loba Fali abi koyemba te, batu bazako denigres baba koye eyembele ya Fali, ye moko sikalingi kokota na studio akende kopesa ala kisa batu ki yepe akoki koyemba. Nenge tozoka na réseaux sociaux, ngana moni ba extrait kaka aza kumba mutuka azo kende studio azako repete na mutuka azo kende deja koyemba. Donc na yebi te soki akomemela biso nzembo ya série ya mwana na ye Marco 6, na yebite soko memela biso banzebo lokola un coup, na yebite. Mais, attendons voir, donnons le temps au temps, total à makambo nini ya komemela biso, parce que, eza makambo ya réseaux sociaux. Pona kosuki sana kosenga na bandeko baza kofinga bana poto, eza na mwasi moko baza kofinga bana poto fort, alobi ke bana poto ya bagoloa, baza sale, afingi bango. Mais moi je ne pense pas que moi sur ayebi Valeria ba ya bana poto na ebite que moi na ndimite que moi sur ayebi Valeria ba échafaudage na poto ba échafaudage wana muteza ko lesa Congo échafaudage wana muteza ko simba ba musicien na poto ba Adidas bo mona ki batu balata ki ce n'est pas Adidas kaka ya pamba pamba. Batu babimisi ba desa ero na bango pona kosombe loko wana. Me mama oyo ser na biso aza kufinga batu kaka pona ba ki echafaudage wana. Na ndimite ke ye aza kapabla kozwa 1000 euro ya aza kolobela. Yeso ki azwaka 1000 euro wana na kobeta maboko. Famie na yo baza na kongo wana. Na ndimite ki bango bazwaka penda bambongo wana. Na ndimite. Me kome boza ba flatter pembeni ya Fali. Bozo linga kaka Fali ya sepela na bino, boza kapable ya ko denigre meme. Na batu o balinga ka Fali bango pe baza na basi ya ba echafaudage. Basi o boza kofinga ba kabelo wana, baza pe basi oyo ba kendeke pe pa ya Fali. Sika mama oyo aza kofinga batu ke bango ba mama balata ki biente solo mabe. Mama yondengo za wana mwasi ozo finga mwasi mzu solo mabe. Kabelo yo za kolata, esko yo ole ya yo ole kapena ya mutu ya poto. Ata yo moko, petite sœur, ozo kende musika, ofinga, donc ba waro pe baza koyoka yo, ozo finga pe bango, ba mbongo nini oyo, nani ezala pe ba Kamerune, ba Mali, mbongo nini ya malongo bazwaka na poto, biso tuto zwaka mbongo ndenge moko. Sacrifice batu baza kusala pona kopesa bino ba mwa 10 euro, 30 euro, sepe laka, yo mtoza na Congo. Ozo vivre sima ya YouTube foko sala ba emission soki 50 pozo a mwa 100 euro na yo. Me ozo finga mutu aza kopesa yo mbongo mutu akabela ka yo. Pole lo batala yo bafuta yo ifo batu ya poto wana nde batala bino. Me ozo finga bango lisusu. Bino batu ya Congo so mutu abandi kofinga bino. Bo babaza kofinga biso me bozo akape mwa mayele. Gilmas mutu na bino na singa bino tro. Na lingi kokota na ba detay wana te sino na kwa ya kopete mabe.